Bonjour, bonjour, bande kunanga mboka Congo Kinshasa. Ezanga nde kunabino Celestino Mbula Ngwamboyo na yepote to solola makambu na biso politiko na bandi emission na kombo na yesu. Merci mingi na balandi na ngai obokola na ngai isika nyonso na kati ya ba Facebook na kopesa merci mingi. Lelo ezali mokolo ya esengo pote tomona ba trois juges bako prete serment lelo na kati ya palais du peuple. Ezali victoire pona état de droit. Siko état de droit et bandit oyo promesse ya papa Etienne Tshisekedi alobaka état de droit nde ekokimisa batu ya mabe batu oyo bakobuma Congo. Siko botoko monango lelo état de droit et bandit na kati ya palais du peuple. Batu ya FCC bango bamonaka ke soki tozwi parlement tokomi majorité na kati ya gouvernement tokokanga bango bako évoluer te. Mais babosanaki te pe parlement gouvernement eza nyonso te. Mais kozala na cour constitutionnelle pote ba oyo batalaka mibeko ya mboka ba oyo bakangaka. Sikoyo vision ya IDPS ezalaki pote bazwa cour constitutionnelle pote kimoyibi na bango esila pote toyeba lukano nini ya ko telemisa mboka na biso ekende liboso. Bomoni oyo ekosalema lelo na kati ya Palais du Peuple ezali victoire moko ya munene mpona peuple congolais. Vision ya papa Etienne Tshisekedi ekufa te. Vision ya papa Etienne Tshisekedi ekokoba kokende liboso, ekokoba koaccomplir. Oyo eza esengo mingi mpona mokola lelo oyo tomoni na kati ya mboka Congo Kinshasa. Kuna bato na kati ya balabala balati ba veste bakokende na kati ya parlema mpona kozala ba témoin mpona serment ya ba trois juges. Ezali esengo mingi mpona peuple congolais na manso oyo président ekolo président Félix Tshisekedi akosala. Ezali esengo mingi na vision ya IDPS akokokisa kosala oyo elaka ya maître na biso papa Etienne Tshisekedi. Nakoloba lelo boye na bandeko na ngai nyonso ya mboka Congo Kinshasa, FCC eza fin na bango. FCC kala mingi te bakopanzana. IDPS alingaki te apanza epeperde lokola bango bapanzaka impair. So IDPS eza parti du peuple, parti social, eyaka na minduki te, eyaka kobunda te na makofi na masasi. IDPS ba vizo na bango bakobunda na kati ya bongo, bakobunda na kati ya babik. Yango wana bokomona batu ya FCC bakomi bloke mwa bakende bipai ezali te. État de droit et bandi victoire à peuple congolais bakomona ngo ekozala esengo mingi na bandeko na ngai nyonso ya mboka Congo Kinshasa. État de droit yango nde ekosala manso mpona korekupere bale bien mal acquis ya l'état. Bandako oyo ya l'état ekoma bandako ya bato ya PPRD bazobuma misala ya leta pote bango basala misala prive nde kobuma pei. Me etat de droit ekoya pote ezongisa manso na kati ya mbula matadi pote mbula matadi akoma na manso akoma na makasi pote
économie ya biso ya mboka emata pote valeur na biso ya mboka ezonga valeur ya mbongo ezala yangona etant de droit na ba pays nyonso ya Europe esika nyonso biso tozali etant de droit et justice ezalaka privé boko mona président de la République akokende kosamba na kati ya parquet. C'est ça étant des droits. Étant des droits ezalaka na moninga te na ndeko te. Étant des droits ekosala selon mbeba oyo sali étant des droits ekangi yo. Eza esengo mingi bino peuple congolais bondima étant des droits na kati ya mboka. Pote mboka na biso ezala mboka ya lokumu. Pote mboka na biso ezala mboka ya ba pays mosusu baya ko investir esika oyo etant de droit ezali nde esika oyo ba investir bayaka pote biloko na bango etant de droit eko protéger yango. Merci mingi na bande kunanga oboko landanga toujours nde on azalaki nango pona ko salaka bref news bref news pote na loba na batu oyo na ba groupe bolandaka ngai esika na monde entier na ba obolandaka ngai bomi sabole na kata chenoyo bomi satuche na kata chenoyo na eza esengo mingi nde na kopesa bino. Boza na journée malamu, botala na maso ekoleka kuna na kati ya palais du peuple, esengo na esengo, kese na kese, mwanadia, fura, kamunanga, eko beta makuna, ezali esengo mingi bande kuna ngai, merci mingi, to kuta lisusu na mokolo, yeah.